Bonjour la famille, c'est toujours Gilmas dans les vidéos d'analyse. Aujourd'hui, comme le nom de Koffi Olomide est vraiment banni et sali, détruit sur les réseaux sociaux congolais, la question est celle-ci. Après l'interdiction de Fally Ipupa à tous ses chroniqueurs d'insulter les gens sur les réseaux sociaux, Fally Simaba Camara, qu'est-ce qui s'est passé vraiment? Parce que après avoir interdit à Jaël Chaud, à Alexis et tout consort d'insulter les gens, ces gens-là n'ont pas stoppé, ils ont enflammé les feux. Bah tiens ma fouta, bah qui si ma fouta les colos à moto. Les lots aux hommes n'ont pas résultat. Jaël Azo les canards des réseaux sociaux chaque jour coloba penza qu'on détruit le combo ya Koffi Olomide. Question nanga ezaboye. Bo tchana no ba j'aime, bo commenter parce que question yango. Bino batu oyo bolinga ka ba analyse, bo pesa nga ta réponse na ba na commentaire. Question yango. Est-ce que Fally nanu abimana j'ai choté parce que Fally azoboya, azobanga. Kobengana Jael Chaud pembeni na ye. Selon moi, c'est comme si Fally Ipupa azobanga kobengana Jael Chaud pembeni na ye. Est-ce que kobanga wana c'est pas parce que ye pe ayebi ki aleka wana soki abengani ye a risque ko pelisa pe moto ya ko yokisa Fally Ipupa ye moko soni. Ba question za wana. Parce que soki mutu deja ba pekisi balobi kolobate, kofingate. Mais ye azo finga, azo la ki sa de quoi elle est capable à quoi. Donc, ce qui va bengani payer et pas ya Fally. Nous on a selon analyse nanga. Encore, ce qui va bien, bien, façon ma kamboza ko kenele. Grâce à mon depuis sorti na ye pour na koloba ke ye azo bimana mokonzi. Aza nivou ba misusu wana te ba ngoulou te, parce que azo bimana mokonzi. Ça fait des gars na kati ya entourage ya batu oyo balobelaka Fally. Bo monaki sorti ya vie na biso et di badiata bien que abimisa ki vraiment alakisa ki injustice na groupe au sein ya groupe na bango bien mutu afinga ki te grâce te mo afinga ki mutu te alobia bimakana mokonzi suka wana et memeli e problème mais batu oyo baza ko finga chaque jour. Et loko Fally ye moko apekisi a public alobi ke batika kofinga me bazo continue mwa ba pekisa bango ezate batu wana baza na secret munene ya F victime yango bozomona mwaye ba pekisa bango mwaye ba bengana bango ezate parce que contrat ou bazar basi bazu kuna na kati ekozala somo ekozala pe soni soki batu wana babimi ba banda ko panza ba vérité a kati. Toyoki kaka 1% ya ba vérité akati na munoko ya Ken Piana basira ba nay koloba toyoka ki deja ba 1% kutu kaka azana ba dossier ebele sika ba basi oyo ba utiliser bango ko pesa bango ba visa parce que za visa gratuité mwana mwa shoka ka Jael Chaud loba ki baza ko suba sufira ka mingi po bazwa ba visa wana eloko na koloba na bino ba ndeko oyo bolzana posa ya ko protéger personne à Koffi Olomide bino batu oyo bozana posa ko garder ko sauvegarder les gens de Nabiso pe moi si na ye sindi le cœur boye bake combat oyo Koffi Olomide azo le kanakati eza combat déjà assez à salango mingi depuis babanda koloba na Congo ke Koffi azala ka CDN. Je pense que ba série wana tozala ki bana mike mais déjà Koffi bazolo bazaka na sida ti lelo il est toujours là donc ba mensonge oyo ezalaka ensalema na kombo ya Koffi Olomide eza ebande lelo te eza ba mensonge depuis kala mutu nyoso soka lingi ya ye bana sala ba komba aza ko sala ngo komba na kombo ya Koffi Olomide se botali bien mais loko na kotuna mwana mwasi oyo babunda kana mizisiete Koffi Olomide aza mutu abunda ba komba tala batu nyoso ba meka Koffi Olomide
basuka mabe bato ebele basala ba meka meka na nzoto ya kofolo mide basuka mabe mais comme bato ebele baza ko pekisa mwana mwasi oyo Joel Show bato tout ya réseaux sociaux na basi oto benga ka ba moins emba moins baba moins intéressante ba impoli ya makasi na communauté na biso bango pe baza na conscience ya komona ke Koffi Olomide aza n'importe qui te na communauté. Koffi Olomide c'est une légende, une personne à protéger. Ndenge bato baza ko protéger ba Yusundur, ndenge bato baza ko protéger ba Salif Keita, ndenge wana nde photo protéger pe ya biso Koffi Olomide. Bota la faso bato baza ko lenge la bato lokola ba Yusundur, bato baza ko protéger ba Salif Keita. Biso na Congo tuza na kumbe tuza laki na Papa Wemba atika biso na niveau international na niveau national ngana ba vie tabu bazalaki penza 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 ya libanda makasi te comparer ba Yusundur na ba Koffi Olomide mais ce sont des artistes oyo batu ya age na bango ya generation na bango ba yeba ki valeur na bango baze ko pesa bango pe respect mais biso na communauté parce que tout le monde aza obligé yako sepela na bêtise batu babandaki makambu ya koloba ke na poto stress ezalaka mingi bango batu babimi makambu oyo parce que batu oyo baza kofinga Koffi bazo kanisa a force ya koloba ba bêtise ezako petia ezako nini ko sepelisa batu bana poto ngana koyebisa bino baona no bokoma na poto te na ba oyo ba gel ba yekaka na 2 semaines 3 semaines bandi ko piquer ma crise na koyeb sa bino le kambu moko na poto stress ezalaka te stress eza na batu oyo ba échouer batu oyo baza déçu batu oyo baza ko kanisa poto eza a ba ko kuta ngo eza na eza na face b batu na nde bazalaka na ba dépression mais mutu ayaki na ba objectif ayaki na ba vision dépression ni nakozwa soki pe mutu azui dépression ezalaka tamu soza yo moko ozan ba famille nyoso na Congo muta kolobisa zate wana kozwa tamso ba stress ba depression mais muto azan a plus de 20 ans na poto muto ana deja afandisa aza deja intégré na société occidentale asi akomi na ba camarade ya kotoyo eza pe na ba na communauté na biso o eza koto place nini muto oyo ako se retrouver akozala susu ne na ba stress ete ba stress wana eza eloko muto ye moko asengaka alors ba bato ba baza komemela biso ba insulte ba insanité na réseaux sociaux juste pona koloba ke bana poto bazalaka na ba stress yango elongolaka bango ba stress boza komi kosa bana poto bazana ba tuzana ba catégorie ebele na poto tuzana ba catégorie abatu oyo donc baza kotambola na Congo na mutu muko donc ye kumata avio ti lelo azalaka na Congo kaka na mukongo mutu wana azape kongole ya ndenge mususu ezana ba kongolo pe ba botami awa jamais batwana ba koyebiso ki ngana zana ba stress parce que batwana ba botami na culture tradition occidentale basi basi émerger na culture ya kotoyo eza pe na catégorie mususu ya ba congolais kaka o ba koya bazan esprit ya intégration bazan esprit ya ko évoluer ya ko vivre vie occidentale batwana pe koyoka ka bango jamais na ba cri ya ba dépression batu bazana ba dépression eza mingi mingi batu oyo bomoni baza kolanda ba émission na bino ya sanité wana ba mama oyo na ba papa oyo mingi mingi bazalaka na avenir ete bango batu bazaka na ba depression na poto mais mutu oyo aza vraiment afandisi makambo ozo vivre bien ozo lia vie bien ozo kuri ozo makambo nyoso mutu esenga kazala nango na poto oza nango oza na mwasi oza na bana oza na ndako oza na musala oza na tout oza pe na communauté congolaise na mikili bazali soki oza na moyen kobenga famille obengi bango soki oza na mposa ko voyager okoza na ba stress ya nini lisusu batu oyo baliaka na bambrema na bino eza batu oyo aye na poto aza na mukandate asala kate musala ne bilobela batu na bande er soki makambo eza ko peze ko simba te baza ko benga kabino kuna be bake baza na ba stress penza ezalaka na poto te ezo depane na ba catégorie
ya ba diaspora ezana ba diaspora o ba réussir o ba échouer o ba za ambilinga ambilinga o kuta bango kotoyo sikabino ba tuza ko mema idéologie ko finga ba pesi bino visa boza na poto visa penda ememi bino ti na poto bofandi pe bobanai ko finga depuis Afrique ba memi pe bino na foto bozo kontinga na ko finga poto eza ya mutu donc pour comprendre poto eza passe parce que makambo ya musique na politique eza makambo bayaka nango pa ngulu ngulu te okoki komimona ke yo penande danze jeje okoza la omimka omimoni danze yo ebi kofinga mais keba poto eza na bakolo nango eza na batu o baza batu bafuya kofiolo mide bafuya werason bafuya fali pupa bafu ya fere, bafu soki ya nani, mtu na mtu wazana batu na ye. Batu wana, ezana ba oyu baza ba voyu na poto, ba deleka, ba bandi, oyebite mkolo nini bo ukangama. Paske poto okufana nanda kumlibela te, ezana mkolo kose debarke. Makamuyosu boza kolona lelo, enjur bo kufuta. Lelo 3e mention na zolo ba bo kufuta ka enjur. Paske, tu sepe isiba. Nyoso boza ko sala boko zwa ba réponse na ba résultat kaka na mboko oyo musikate ngamtu na bino Gilmas na zolo bananga kaka oya zana matoa koyoka ayoki oya ko budé pe italien kaka mais ngai idéologie nanga eza ko pesa la bino kaka makambo esprit ko changer ne ekota bino bo changer ba comportement botika kufinga Fali azana posa ya kufinga ya kufingi saka batu te. Fali azana posa ya makambwana te. Tout ce dont Fali a besoin, c'est réussir dans sa vie, réussir na kacha karere ya miziki na ye. Ba makambwana su boza kumema na pembeni ya Fali, eza ba fitilite. Namzuna bino Gilmas.